Ezo promettre biso que mi-ange mi-demon tango ekoya ekozala makambo. Toko soutenir ye. Tolobaki toza na pona soutenir ba artistes musiciens. Mais soki oye na ba orgueil no ezanga tina to diminuer yo. Ah? Eh oh, soki na ba orgueil obeta musique eyokana to ye na ba orgueil na ba plateau batu osani to diminuer yo. Po biso nde eza boye, eza kuna ba journalistes ba finga ba musiciens ya makasi. Ba finga na ba famille na bango. Mais lelo basengi bango lelo bayokani pe baosala bango ba video baokumisa pe plafond. Donc na posa oloba te Mathieu. Donc to comprendre kaka eh So na fingi Mathieu Bosch, na fingo mabe, na fingi na mwasi na na fingi libota na mobimba. Na yebi ka lobi to na yo na osengo pardon, o matianga plafond. Pardon bato mosusu mpe ezo esalo bien. Pardon ou pas, mais sauf que Mathieu, pardon papa, pesa biso 5 minutes. Pardon ou pas, Mathieu, mutu na mutu ana ana ndenge avivaka. Ozo comprendre? Mutu na vie il faut kozala catégorique wana eza conseil ata nde bovandi bandeko na nga mibali et surtout nde boza wana navandaka na bino tinayebisa bino nini nde tovandi kaka boomwa mwasi mwa ya manki bino respect likofi mwa mwasi wana ozwa mpo ya nini parce que bomérite barespect. Kobeta musique ya ba vie na kobeta ya musique ya o se pencher na ba vie te différence ezali so otie bato neti ba héritier watanabe mais c'est le chanteur la pulga est ce que oyoka aogangela ba vie? Innocent aleki héritier na musique. Même ye mo Innocent aza conscient ayebi que non wana vie na nga sur le plan musical. Désolé, ati désolé na ye. Mais awuti ba kote ba bibwa. Donc ça dit toi na posa ya bongo mais oloba to yo osala yango discussion te que non esali combien de millions de vies esali combien de nini te nzembo eyokana partout tala Congo eza monene Congo eza kaka Kinshasa te bakasangulu eza bakikuti eza eza monene donc il faut toyoka yo partout Soki tomoni moto awuti mboka ya oyemba nzembo ebeta na Kinshasa, donc c'est que nzembo eyokana partout. Oyo otangi na likolo ba millions de vues te, oyo osala nga ba 100 000 vues te. Soki ozwi famille na yo mobimba basala ba faux compte mpo bayaka kovote ba nzembo na bino. Eza ye aza moto awuta na nini babenga yango nini? Eh mwana na oyo ozoloba ya 100 millions. Awuta Artiste musicien. Artiste musicien. Abima na orchestre oyo babenga yango nini? Biloko na bango basalaka. Donc bana ba facilité ya kosala ba 10 faux compte bavotaka bango. Yango wana bazozala na ba facilité ya kozwa ya ba millions wana ba 100 millions. Mais na ndenge ya musique normale boye toyebi ba grands chanteurs. Mathieu kobukana te, toyebi ba grands chanteurs. Omoni Heritier abeta vocal na Wenge ekanga. Vocal tout asala na Wenge ekanga, nzembo to abimisa ekanga. Ozo comprendre? Totala ba grandeur ya artiste. Bokumisaka ba artiste lelo na 2020 te. Botala ba 2016, ba 2017, ba 2018. Botala carnet na bango. So totie ba jeune tozwa ba Ferre Gola kala deja makambo eza. Sikoyo moto lokola neti papa Hervé toya kosala critique bato bamona biso ta mosusu mabe mais koyebisa nga te ke musique Ferre abanda kobeta kala ba Paolo de Souza Ferre aza musique moko abeta lelo oyo eleki ba nzembo asala na ba 2016 De Robino cette fois-ci nayebi te pourquoi asali du plagiat, pourquoi abeti te akomisi biso na ndenge toyebeli ye te, parce que Robino so abimisi eloko succès ezalaka wana. De ce côté là en tout cas tondimele côté ba générique, mais cette fois-ci en tout cas public baza déçu, même na biso ba chroniqueur to se poser nanu kaka ba question, toyebi te s'il faudrait topesa yango nanu chance, topesa yango nanu temps pour que ekota, pour que ekoma pena na place oyo biso toyebeli Robino sur le plan ba générique. Voilà. Eloko ya papier elenge ya Congo Glody Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Bébé, tala ba produits osombela nde Mais bébé, ezalaki faute na nga te. Nga mpe bapesaki nga adresse kuna na Château Rouge. Je suis allé mpo nasomba produit wana. Et puis nasombi yango nakuti kaka bato ya bikolo. Au lieu komisa système 5G, ekomisi système 1G. Nakomi koyoka kutu na soni ya kosokola na baninga. Système ekomi mochoki. Voisin. Oui, voisin. Voisine. Vous n'avez pas acheté le bon produit. Ah bon. Avant osomba produit awa toza, rassurez-vous que bobengi maman Nicole. Mais biso tozwaki ye na telefone te. Ah. Bato oyo batekeli biso produit sans étiquette et puis baza bato ya bikolo. C'est là. C'est ça la bonne potion. Voisin. Voisin. Ofungoli nga mémoire. Openye nga. Keba, ba pirate bakomi ebele. Soki obengi ma Nicole Malone, ayambi yo na telefone nde somba. Soki ayambi yo te, kosomba te. Voisin, moi j'ai réussi. Ah bon? Qu'est-ce que tu as fait? Chez toi là-bas, il y a des pamplemousses. Mais chez moi ici, c'est que le plateau de Bateke, mon frère. Plateau de Bateke ya frère. Mais le vrai est là. Produit Awa Toza, original chez Manicole. Tokende mosika te, kaka chez Manicole. Produit Awatoza, c'est une potion magique faite à base de plantes naturelles qui répare le vergeture, augmente la taille du pénis, de sein, arrière-train et mollet. C'est aussi un produit aphrodisiaque. Manicole nde kolo masolo. Nganga ata forme mwana na ye, abombelaka ye sekele moko. Bayibi outillage, babosani artisan. Asi mama Nicole yaka, yaka e yaka, eh, yaka e yaka, ma Nicole yaka. Motema ezoka kaka mpo bolingo sia. Sisi, appelle-moi Fernando Style. Likolo ya kobangaka nyoka ye, nakomi kobanga na nsinga ye. Motema na ngai baby. Christian Matata. Tu as brisé mon cœur, t'as fané cette fleur. Non, non, Pierrot Kitambala. Tu es parti mon cœur sans vraiment me prévenir. Tu m'as rendu philosophie. Tu es parti mon cœur sans vraiment me prévenir. Tu m'as rendu Ya Willy Musheni. Mpona kobangaka nyoka ye, nakomi kobanga na nsinga. Vraiment. Mpona kobanga déception, nakomi kobanga kolinga ye. Oh, bébé, bébé, ah, bébé, bébé. Mesdames et messieurs, Mathieu Bancher, toujours avec votre émission PC La Plus Plus. Bonsoir, bonjour à tout le monde qui nous suit parce qu'on est ici, Mathieu Bancher, face à Prince Bakali, l'intelligence est à mon frère Bakali, Prince, yango tosolarana et tango nyonso na oyo etali que pense des Kinois, les Kinois ont dit quoi, balobaki nini par rapport à la culture congolaise. Merci déjà à notre site qui est Elengi Congo. Merci à Tracy Melenga Pro et merci à Yagotier Mascotte, les boss depuis Londres à Rotala Bisso. Merci à Ya Willy Mouché Nicole Mboka, mon vieux, respect à vous. Champion Wadol aussi. Et pourquoi pas Kingston Sono, le boss depuis Lyon, partenaire privé, Alfred Adi Misaka, Léa Dimbi, maman sociale depuis Ottawa, la Canadienne, respect à vous. Et pourquoi pas la joie Amando Pichuna, femme très très forte depuis Paris. Et merci aussi à Angèle Nyota, Madame Ngoyi. Toujours belle mère des 4 enfants. Et pourquoi pas topé ça, merci Ebele à Sam Kunku, les nécessaires, il y a Aimé Kunku. Jacob Fando, Bambo Tenayo, Prince Bakali, les journalistes de notre pays, bonjour. Bon, chez Mathieu, bonjour. Bonjour na fidèles internautes, nous sommes à Elengi Congo, cleboa.com également. Bonjour na champion Adol, ma belle mais bonjour na Gauthier Mascotte, leader à Londres, pas trop silencieux, et puis ma confiance, grand frère propre, ya Gauthier Mascotte, leader à Londres. Pourquoi pas à ma maman, maman Émilie Nzemba, ya tous Pépélé ya Mbetolo. Tessi Mbelenga Pro, de la nation tonton Manamanga ya Pichu, pour Herman. Et puis merci pe na concert na collègue nanga, Janvier Wata, wana ya Palin. Et puis moi c'est Aboya Choco, à la peine à taille Malika Mania. Voilà. La brésilienne. Voilà, merci beaucoup Malika Mania, merci à vous. Mais Prince Bakali, on va parler d'abord par rapport à sortie, il y a goûté avec Robin Mundibu en tant que chroniqueur, on trouvait goûter Nengen. C'est du plagiat parce que net ebeli Robino, tant Robin ça déjà tube naé et betaka même dans ma fête, même dans ma bar. Mais cette fois-ci, j'ai eu l'impression même ba benga et tout, bazo yo kapena tenet eloge bimi. Omoni d'habitude toyebi Robino batia nanu boye, basala ba boye, ozomona ebetaka, omona maki non na débit nango quand même et prometaka. Et zwaka tante nde alake non topesa ngo nanu ta. Non, aza artiste musicien, aza na ba potentialité na ye, mais quand même ndenge abimiseli biso tube na ye ya tour goûter, moi personnellement na ondima te eza ye. Parce que akomisi biso te na bilengi oyo biso tozelelaka yango. Omoni lelo Robino aza mpe parmi bajeune oyo ezalaki bapesaki chance te, mais aémerveillaki mokili. Là, je dis ça avec toute impartialité, ça parti pris. Omoni ba Yannick Mambeke na ba Hervé Mambeke bayebi mambo na olobela. Na baya Willy Pensele. Pensene, le bailleur de fonds, grand frère propre, bayebi mambo na olobela. Bayebi ke Bakali akosaka te. Baviki Melani na Londres, batims Kabengele, l'homme des immeubles, l'homme à niveau, bayebi ke Bakali petit na bango akosaka te. De Robino, cette fois-ci, nayebi te pourquoi asali du plagiat, pourquoi abeti te akomisi biso na ndenge toyebeli ye te. Parce que Robino so abimisi eloko, succès ezalaka wana. De ce côté là, en tout cas, tondimele côté bagénérique, mais cette fois-ci, en tout cas, public baza déçu. Même na biso bachroniqueur, tose pose nanu kaka baquestion. Toyebi te s'il faudrait topesa yango nanu chance, topesa yango nanu temps pour que ekota, pour que ekoma mpena na place oyo biso toyebeli Robino sur le plan bagénérique. Voilà. Mais kote mosusu, nga mpe nakoloba ke nde ka bakino baloba, faut topesa ye nanu temps, Robino Mundibu. On ne sait jamais, peut-être après bajour ekobeta. Mais namoni quand même du nouveau par rapport ya clip. Clip esalami na Congo, mais Robino Mundibu, quand même félicitations, parce que moi elateli wana esali vraiment bien. Mais soki conseil à donner pour sauter les pages à Robino Mundibu, okoyebisa ye? Côté déjà clip, c'est du Wenge. Omoni, Wenge eza performance, élégance et puis évolution. Ozomona tous ces paramètres là, tous ces critères là ezocompte na musique na biso, parce que Papa Wemba, paix à son âme, aloba bi na kati ya musique, faut na mwasi ya makasi, ndako ya makasi, voiture ya makasi. Ozomona, habillement, ça compte. Biso toya génération Wenge. So omona beti banaiko ya makolo boye, MHLMB Resto Shop na kati ya Bandal Sinkin, école Saint Michel, nzete ya baoba référence. Omona resto moko ya danse puis shop ezalaka wana ya Marie Hélène. MHLMB ayebi mambo na oloba, made in London. Marie Hélène ayebi, président d'homme na lile, mokonzi alile ayebi ke non, c'est du Wenge. D'abord clip wana, toyebi Héritier Watanabe. So otali Désolé, omonake non, clip esalami na banorme loko baaméricain. Ozomona asali clip ya baaméricain, mais ayembela yango sikoyo na ndenge ya rumba, Héritier Watanabe. Alors Robino so asali clip ya bien, ekamwisa biso te, parce que toyebi ke no, Wenge bamesana na kolata bien, bamesana na baclip ya bien. Donc ça complexe, asali clip ya bien, mais tozela nde sikoyo ke ebeta nde toyebeli batia nanu boye ndenge ebeta. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Bravo à l'artiste et musicien Robino Mundibu. Nzamba sunga nyonso ekende liboso et puis nayebi ke ekobeta nango. Mais bato mosusu balobi Robino Mundibu était pressé par rapport nzembo na ye to akobimisa bina na nga nanu esili gute mbala moko abwaki. Okoloba ni par rapport à Bomoni te, Thérèse saturé. Fallait aza na message sur le marché, Héritier Watanabe Désolé sur le marché, Ferre Regarde moi déjà ezalaka déjà. Ye aye ayomi kotisa na cour des grands wana. Ozomona ayomi kotisa na cour des grands wana, ekofacilité te acartonne, asala succès oyo. Peut-être azalaka na mwa temps vide moko boye, parce que bangolo baza deya wana. Soki kuna Désolé déjà 1 million de vues, ezokende bien. Soki kuna pa Fally mpo bade bamillion de vues mpe déjà ezopromettre. Soki epa Ferre Gola, n'en parlons pas. Ozomona bagrand wana déjà bakangi déjà marché. Ntango ozoya na eloko, il faut contrôler: est ce que osalaki étude ya marché? Est ce que osalaki étude ya terrain ke na minute oyo nakolarguer eloko na ngai? Parce que bato wana dia oyo natangi bakombo, bayebi musique makasi, bana bafan mpe ebele ya koleka ye. Ntango olinga obwaka eloko na yo, analyse oyo osalaki ya terrain, est ce que ezalaki bien? Est ce que ezalaki objective? C'est ça le problème. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup. Mais avant de chuter là, je salue tout le monde. C'est Mathieu Boncher, sans polémique, sans problème. Ici, on travaille. Je suis là pour tous les artistes et musiciens congolais. Merci beaucoup à Sam Kunku, partenaire privé, à Aimé Kunku. Merci à Deborah Bofando et à Matou Idol. Merci à l'ingénieur Guilain Moukassa depuis Dallas. Merci à Nadine Ilodi, maman la Julia depuis Dallas. Et pourquoi pas Nadine Ilodi Antibal depuis Dallas. Et na profité na pesa mbote à mon ami Gelor Manvi puis Francis Manvi puis Boni Boni Basango. Malika à la grande sa Gelor Manvi Malika. Émission na bino te, natikela charge na bango yaya. Yo moko osilana na bango. Gelor Mavipi, Francis Mavipi. Gelor Mavipi mutu na nga, mais Francis Mavipi nde natikela yo. Merci beaucoup à les millionnaires Arsène Toya. Amona yo te, amonaka yo na Mali. Bon, Malika peut-être amona ye, mais biso amona biso te. Biso deya toza na baréputation mabe ke biso tofingaka bato. Donc opesanga baexemple ya moto nalie 100 $ na ye, tolingi opesanga exemple. Arsène Toya, le jeune millionnaire, respect à vous, nayebi force na yo. Ebi Malika apesika so elenge émission. Taka alobi toalai na baya Wili Musheni, code ya mboka, baya Chims Kabengele, bajunior Yombo. Nazali mwa kase, mais Malika akotinga mpe ana elenge émission. Non, ça fait du bien. Tosola nanu affaire vues. Aujourd'hui, bandeko ti lelo baolobela bavues. Bon, je ne sais pas nde kaka totambolaka na nzela, nakutani na bato, ameke mpe koexpliquer abi Matie Bonche. Ntango bosalaka baanalyse, soki lelo tozolobela bavues, tozolobela susu œuvre te. Oyebi ke alobaki petit Innocent, donc abengi ye petit parce que aza vie na ye, mais aza musicien te, aza fan oyo atalaka biso. Abi mais Innocent, oyebi ke abeta bamusicien tu ya Congo, abeta 100 millions de vues. Tolobaki Innocent aleki Fally Ipupa na musique to Innocent aleki JB Mpiana, papa chéri, na musique? Tolongola lisolo ya bavues, tosalaka mosala. Par rapport à faire de vues, en tant que chroniqueur ya mboka na biso, qu'est-ce que tu peux dire par rapport à bamission bazotia biso na badéfi ya bavues? Omoni, affaire bavues, toyeba kosala différence. Bavues na musique, il y a des choses différentes. Toyeba kotia, il faut faire la part des choses. En fait, moi, je ne peux jamais défendre de vues. Oui, c'est bien bon d'autre part, mais nécessairement je vais faire l'analyse objective puis responsable de la musique congolaise en général et puis bamusicien na biso en particulier. Naleka te na émission pour ke nasala analyse ya bavues. Non, nga ntango nakenda nasala mosala oyo, rôle na ngai eta chroniqueur. Naza chroniqueur ya bavues te, naza chroniqueur ya musique. Na phénomène bavues wana, même un comédien peut faire 1 million, 2 millions de vues, aza musicien te. Il peut faire ou elle peut faire la comédie, mais asali ba millions de vues. Mais dans la musique, comme on parle de la musique, na kati ya musique wana, il faut toyeba kosala analyse wana. Merci. Donc namoni émission eke mpe bien mpo Malika mpe aza na esala mpe bien moi partage ya baidée wana. Affaire bavues, en tout cas, na se penchaka beaucoup plus na yango te. Mpo so otie Innocent, oui, il a battu les records, abeta bavues ya kosakana te. Est ce que Innocent aleki Reddy Amisi na musique? Reddy Amisi abeta musique, aleki Innocent, aza koko na ye même na musique. Est ce que Innocent aleki vieux na biso Jacques Goubal na ndule? Je n'y crois pas. Innocent aleki vieux na biso Manda Chante na ndule? Je n'y crois pas. Tous ces grands noms là, ozomona baza niveau na ye te, mais na bavues atalamaka koleka bango wana. To reconnaître yango, kobeta musique ya bavues na kobeta ya musique ya ose pencher na bavues te, différence ezali. So otie bato neti baHéritier Watana, bemese le chanteur La Pulga, est ce que okadi aogangela bavues? Innocent aleki Héritier na musique. Même ye mo Innocent aza conscient, ayebi ke non, wana vieux na nga sur le plan musical, ayebi ndule makasi na nda otali na palais, aa na oreille musicale, aa na orientation musicale, aotelema te. Ozomona bamisia bongo nde toa na bango, toa na besoin na bango comme Héritier Watanabe, mais c'est le chanteur, l'homme de désolé. Ozomona abeta musique na ye, sa ase penchaka kaka na bavues. Asala rumba pire et frère, rumba congolaise ya originalité wana. Werrason, un grand artiste musicien, tokotia ye aza lokola Congo na génération Wenge, na génération na bango, aza lokola Congo. Na kati ya Congo, baprovince, bacapitale etout machin ezali. Parce que Wera aza lokola Congo, baprovince eza bamiso balongwa na kati ya Wenge wana. Est ce que oyoka aogangela bavues? Champion adola ayebi makambo na olobela na ya Wili Pese, nagangela bavues te. Donc phénomène bavues, namona yango eza distraction. Babeta musique, baconvaincre, basepelisa biso na la bonne musique, voilà. Voilà, merci beaucoup. Jeko Bofando na Sandra Lubama bokotala biso na mosika. Merci à tout le monde, merci à toutes mes vieux, tous les vieux oyo balingaka ngai et pourquoi pas toutes les belles nana oyo balingaka Mathieu Boncher. Merci à Lorette Compressor, respect à vous. Merci à la joie Amando Pichuna nabosani yo te, très très puissante. Ça nini affaire vues, hein? Te, affaire vues eza eloko te, vues eza eloko te, Mathieu. Donc tobanda oyoka miziki kala, tobanda omona ba CD, CD pene, omonaka JB abimi nani, Wera abimisa album na marché, JB abimisa album na marché, bato na Victoire plein, bato baoluka ba CD. Bavues eza eloko te, Mathieu, vues eza eloko te. Musique eza vues te. Musique eza musique, biso tovandi boye toyoka yo na matoi na biso ke tomona ke non, musique oyo musicien oyo abeti eza vraiment musique apreparaki. Ozo comprendre? Parce que so tobi tolanda makambo ya bavie, eza makambo ya internet, c'est un peu compliqué. Ozo comprendre? Parce que wana po lelo tokoma omona mpona kosoutenir moto, lelo tokomona bafaux compte ekoma makambo ebele ebele. Donc c'est-à-dire soki Innocent aza na bafanatique na ye, baza 10, base double na bafaux compte peut-être mpo bakende kaka bamatisa nombre de vie. Mais na ndenge temps normal, so tozongisi bango eloko bakale auti oloba, est ce que soki Innocent asali million de vie, elakisi aleki vieux Reddy Amisi na oyemba? Aleki ye tata dinzaka te. Ozo comprendre? Elakisi mpe te kaleki Héritier na oyemba, elakisi mpe te kaleki nani boye. Yebisanga nzembo nini Innocent asala neti comme rumba, comme rumba? Parce que lelo banzembo bahéritier barumba, bavieux Reddy Amisi, soki baswara bakonti babengaka bango, bayaka assiste, abeti mpe concert. Ozo comprendre? Donc c'est-à-dire place bato bavandi, mokili ekoyoka 1 million de vie un tel asalaki. Mais sikoyo os'affiche parmi bagrand, ozala te, parce que lelo tokomomona kaka ke non, 1 million, so moto asali bamillion de vie, saka abeti musique bien. C'est faux, eza lokuta. Po so tobi topesa mpe kaka baexemple. Exemple. Exemple, Innocent, koloba nanga te ke non, nakocontredire ka oyo bakala alobi te. Innocent aleki Héritier na oyemba? Di jamais. Eza aleki ye te. Mais soki asali 100 millions de vie, bon, oyo oganga na internet ke non, Innocent aza danger, aza plafond, parce que asala 100 millions de vie, yango elakisi ke non, aleki Héritier to aleki Fally to aleki nani? Jamais. Ozo comprendre? Le savoir ne ment pas. Donc ça dit biso nde toyokaka musique, biso nde tovanda to tokende na banganda. Ngai Matie Bosh, tovandi place moko boye, oyoka musique moto abeti omoi lokwa désolé, eza nzembo moko boye oyo kende toomona ke Héritier azongisi biso na banzembo na ye ya kala, parce que Héritier aperdraka. Ozo comprendre? Oh, aperdraka, aperdaka vu ke entourage ezalaki mabe, akotaka na basentiment. Parce que ngai soki bozongisi bémission na ngai ya kala, soki bakoloba ke non, lelo okomi kolobela Héritier, naolobela Héritier parce que Héritier mpe savandi, ayebi ke tobanda kolobela ye mpo na entourage azalaka nango. Ozo comprendre, Matie? Eza ndenge moko soki yo Wana bakoma peut-être tokotanga te. Malika na bakisaka ana raison na ye, parce que ya na bato mosusu banda oya wana baza vraiment forcément entourage te no Héritier ayokela bango, mais bazoya wana bazo intoxiqué na bakombo ya bato mamosusu. Malika atanga kombo ya Héritier na ndenge mabe te, mais ye ake kuna intoxiqué na kombo ya Malika, parce que aolinga ye kaka mwana mwasi azala wana, Malika aya te. Or ke Malika aza na droit ya koya pour que asala mosala nde à l'aise, voilà. Voilà, soki tobandeki kolobela Héritier, tobandeki kolobela Héritier po soki otali même bémission na nga kala, na bandeki koloba Héritier ozobeta su musique, tokoti trop na distraction. Distraction ezalaki wapi? Na entourage na ye. Aperdraki parce que Matie, lelo kotambola na Malika, lelo ozalaka na nga, mais soki ngai nasala baclash moko boye, mpo lelo na YouTube bamusicien bakoma olinga na bango, bajournaliste bafingaka. Oyebi pourquoi bakoma olinga? Parce que so nafingi, après lobi so na ye nasengi pardon, akokumisa ne nga. Ocomprendre nga? Akumisa nde nga. Mais or biso toyaka kofinga te, biso toyaka kosalaka critique. So obeti musique eyokana te, tolobaki eyokana te. Et alors lelo tomoni Héritier abimisi nzembo ya désolé, azongisi biso. D'abord désolé yango mpe esali yo bien par Mais nalobi boye, désolé ah non, avant non succès eya no nzembo mo boye esoulage biso, parce que touta kopete biso tu baplan awa. Héritier s'excuse te na bamakambo nyonso eleka ya bavideo boye na boye. Tomoni on dirait amilakisaki, amiplasaki plafond, mais après toyebi ete ke oyo abandaki kopréparer, oyo abandaki kopréparer mpona biso ezalaki yango wana désolé. Nazomona bato baosala baconfusion, badiscussion ke désolé eza pardon te. Matie, nakóma na université te, mais soki okóma sunganga désolé, ata nini nazwi, so nazwi potopoto nabwakeli yo elo liboso, soki olobi mani obwakeli nga potopoto, Matie désolé, nasalango na kote, je pense que oh, température no ekita. Donc toclasse yango na ligne ya baexcuse, toclasse yango na ligne ya bapardon. Ozo comprendre? C'est-à-dire Héritier azalaki mpe obligé osala yango te. Ozo comprendre? Mais asali nzembo wana mpona soulager mitema ya mama, parce que amonaki non, mutakala ezalaki lelo mo boya bien te, il fallait s'excuser. Asali nzembo na ye mpo s'excuser, voilà. Et désolé ebeta même bana moto toyoka, toyoka yoka yango, parce que bana moto baza mpe international, malgré bavanda na poto te. Tobenga bango international mpo moto nde elakisaka biso ke nzembo oyo ebeta. Omona mona moto mo babima na kisensu kuna ya kati na désolé. Ocomprendre? Eh. Mwana moto abima na kisenso ya kati na désolé na ye. Oui, mosusu mpe babima bachangu na se kuna bakimba nseke. Tala kaka, tala kaka, nawutaki kota ba aéroport. Embouteillage elekaki, to parquer mutuka, nazui moto parce que na ndoki rejoindre sœur na nga Vero Bolingo Washington. Ozo comprendre? Na desole, ati desole na ye. Mais awuti ba kote ba bibwa. Donc c'est à dire toza na posa ya bongo mais oloba toyo osalela yango discussion te que non esali combien de millions de vues, esali combien de nini te. Nzembo eyokana partout. Tala Congo eza munene. Congo eza kaka Kinshasa te. Ba Kasangulu eza, ba Kikwiti eza, ba eza munene. Donc il faut toyoka yo partout. Soki tomoni mutu awuti mboka ya oyemba nzembo ebeta na Kinshasa. Donc c'est que nzembo eyokana partout. Oyo otangi na likolo ba millions de vues te. Oyo osala nga ba 100 000 vues te. Soki ozwi famille na yo mobimba basala ba faux compte po bayaka ko voter ba nzembo na bino. Eza ye aza mutu awuta na nini babenga yango nini? Eh mwana na ozo loba ya 100 millions. Awuta artiste et musicien. Artiste et musicien. Abima na orchestre oyo babenga yango nini biloko na bango basalaka. Donc bana ba facilité ya kosala ba 10 faux compte ba votaka bango. Yango wana bazozala na ba facilité ya kozwa ya ba millions wana ba 100 millions. Mais na ndenge ya musique normale boye toyebi ba grands chanteurs. Mathieu kobukana te toyebi ba grands chanteurs omoni Heritier abeta vocal na Wenge ekanga. Vocal tout asala na Wenge ekanga, nzembo to abimisa ekanga. Ozo comprendre? Totala ba grandeur ya artiste. Bokumisaka ba artiste lelo na 2020 te. Botala ba 2016, ba 2017, ba 2018. Botala carnet na bango. So totie ba jeune tozwa ba Ferre Gola kala déjà makambo eza. Sikoyo moto lokola neti papa Hervé toya kosala critique bato bamona biso ta mosusu mabe. Mais koyebisa nga te ke musique Ferre abanda kobeta kala. Ba Paolo de Souza. Ferre aza musique moto obeta lelo oyo eleki ba nzembo asala na ba 2016, 2017. Eza te. Ezala te bongo biso sikoyo toya kosala critique ebima nini bo critiquer musicien eza logique est ce que soki makambo oyo tolobaka eyokaka te Heritier lelo azwi courage asali ba nzembo na ye eye promettre biso Désolé kitoko na kitoko. Ezo promettre biso que mi ange mi demon tango ekoya ekozala makambo toko soutenir ye tolobaki toza wana pona soutenir ba artistes musiciens mais soki oye na ba orgueil no ezanga tina to diminuer yo. Eh oh soki oye na ba orgueil obeta musique eyokana te oye na ba orgueil na ba plateau ya batu osali to diminuer yo. Po biso nde eza boye eza kuna ba journaliste ba finga ba musiciens ya makasi ba finga na ba famille na bango mais lelo ba sengi bango lelo ba yokani pe bao sala bango ba video bao kumisa pe plafond to na posa oloba te Mathieu donc to comprendre kaka ke so na fingi Mathieu Bosch na fingo mabe na fingi na mwasi na na fingi libota na mobimba na yebi ke lobi to na yo na osengo pardon o matianga plafond pardon bato mosusu pe ezo esalo bien pardon ou pas mais sauf que Mathieu pardon papa pesa biso 5 minutes Pardon ou pas Mathieu mutu na mutu aza na ndenge a vivaka ozo comprendre mutu na vie il faut kozala catégorique wana eza conseil ata nde bovandi ba ndeko na nga mibali et surtout nde boza wana navandaka na bino ti nayebisa bino nini nde tovandi kaka bo mwa mwasi mwa ya manque bino respect likofi mwa mwasi wana ozwa mpo ya nini parce que bo merite ba respect c'est à dire na basi na bino ba merite ba respect oyo biso topesa bino tomema ngo ti pa basi na bino donc c'est à dire Journaliste moko boye aye afinga yo, afinga mwasi na yo, asaleli yo ba clash ebele pendant des annees des annees, ba kombo ya Mutshopi ebima, ba kombo ebele ebima. Après lelo yo osala video, omati ye plafond. Seke aza maman YouTube ya famille na yo? Ndenge afinga yo, bomona ye danger, faut tobanga ye po soki tomeki ako clashele biso. Donc to comprendre que biso pe faut tobanda kofinga ba musiciens. Si un mot à Heritier Watanabe, aotala biso. Ouais, Heritier Watanabe bravo, mikolo aza plafond. Omoni Wata? Mikolo plafond nzembo eyokana makambo ekende bien tolingaki na ba tranquillite wana tolingaka ye na positif wana positivite wana determination wana tolingela wata bongo ozo comprendre parce que lelo ba musicien ebele ta mosusu nde tomona ta mosusu ke brigade a clashe a clashe héritier mais dit attends brigade azalaki Animateur abeta ba musique ne pe bete eyokana ba generique ne eyokana chanteur baza deux choses different heritier bako benga bango na presidence boye akokende akobeta nzembo confession etime president otelema obina omona ba difference wana c'est à dire toyebaka ba toyebaka ba grandeur ya ba musiciens en tout cas wata bravo euh, toza wana pona soutien toza wana Fally Ipupa bravo musique ebetama bon tokende yango bien babeta nde Bayemba nde, babina nde, bayokana pe eh, yango wana. Merci beaucoup Prince Bakali pour finir avec vous euh, tozalaki na faire vite chute désolé Héritier Watanabe pour vous et puis opesa commentaire et puis conseil na Héritier Watanabe otali biso lelo mais fort euh, courage à l'artiste musicien Héritier Watanabe en tout cas désolé Rien à dire. Merci, euh, merci Mathieu Bonche, namoni Malika akoti na analyse moko asali objective et puis ba parole oyo alobi eza ba parole moko etouche pena na ndenge ya ekomemo na vrai sens ya raisonnement pour que oyeba kozala fort omoni. Bamalika, bato mosusu peut-être ako en vouloir ye mpona badire na ye, mais so olandi ye avec une attention particulière, omonaki asalaka analyse moko ya bien. Musicien oyo aza conscient, ekopousse yo ofournir baeffort pour que okende de l'avant. Donc c'est une bonne chose déjà. Héritier, c'est l'un de parmi c'est l'un des artistes musiciens oyo ezaki alongwe orchestre, bato ebele banda ozelela ye. Ozomona asali premièrement orchestre, orchestre eza pondéré, ake aose kokende obeta même ntina poto na orchestre na ye. Eloko ezaki non, ezala mpe nanu te. Il faut ozwa nano temps ya kosala baalbum ebele, deux ou trois orchestre, ebeta baproduction moko ebele ebele ebele, après oke poto. Mais Héritier ake poto na salle mythique, alingaki abeta yango mpe concert ebandaki, mais vie mambo elekaki ya bakombata, tokokota ntina profondeur te, concert ezalaki annulé. Héritier ake bapays d'Afrique ebele na orchestre na ye. Concert wana ezalaki annulé parce que atambola na bambuma mabe. Voilà, mpo atambola na bambuma mabe. Mabe bazalaka wana na sens que bajalouse bazalaka wana na concert wana ebele. Yango namoni lelo mabala na bango mpe ozomona ezosimba te, eza tofinga te, mabala mpe ezosimba te.